Yenge bandeko nyonso makesa nyonso bakongole nyonso bozali kolanda video oyo nakanisi toye lisusu na mokolo lelo mpona kopesa bino message pe mpona koyebisa bino makambo oyo tokoki kosala na oyo tokoki kosala te na beti Bolimbisa nakanisi nauti kobeta mbala misato mpona balobi yambo mwana nkongo azwa liloba na miso ya bato ye sengeli ase présenter na yango wana ezali kaka kofungola nzela ya nzatatu ngai kombo na ngai bahele litidi mama na ngai azali na clan ya makaba pe tata na ngai azali na clan ya mazinga na yango nga nazali makaba mazinga bambuta ye bayaya bakongolo nyonso bakomba bata nyonso baresista nyonso pa bozali kolanda ngai yenge kieno elingi kolalisa kimia ezala na bino nakanisi wana ezali mbote na biso bayindo tokende musika te lelo tokolobela likambo ya makanisi ya bato likambo ya le 21 août le 21 août ndenge bato mosusu balobaka na mwa oyo donc ezali mokolo ya lundi oyo mfumu mwanda nsemi alobaki tobima lisusu mpona deuxième temps toyeba kobengana Hippolyte Kadambe oyo bazali kokipe mboka na biso na bandeko na ye nakanisi lelo tokobanda nanu na dossier ou bien na likambo oyo bandeko bazali koloba bandeko bazali koyimayima bandeko bazali koloba makambo oyo ezali ntango mosusu kosepelisa te pamba te nayokaki ndeko mosusu combattant invisible na kati ya Angleterre babengaka ye koko makambo alobaki mpona mfumu mwanda nsemi selon ba raisonnement na ye kasi esengeli toyeba ntango tozali koloba makambo mosusu toyebaka mpe kilo ya makambo nakanisi na lombango mingi bato bazali koloba mfumu mwanda nsemi azali kobomisa bato kasi nayebi te soki bitumba nini wana oyo babengi guerre nini bato bakufaka te apesi exemple ya mfumu kimbangu alobaki ntango tokosikola mboka ekozala na makila te ekozala na bopete nyonso bango bayebi bastratégie oyo bakosikolela mboka kasi mpona kokende lombango soki tolobi tozwa discours ya mfumu kimbangu na mbanza ntsanda oyo ezali discours ya mfumu kimbangu ou bien tokoloba ezali maye oyo mfumu kimbangu alobaki na mbanza ntsanda na mokolo oyo ye ezalaki ya le 10 septembre 1921 mfumu kimbangu alobaki nini tokotanga mfumu kimbangu alobi un long il viendra avant mon retour pour écrire ses livres et préparer l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps, mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement. Car c'est l'homme qui préparera le peuple Congo, sans c'est l'homme qui préparera sans c'est l'homme qui préparera le peuple Congo. Donc vous allez motuna oyo fumugimanga tuna ki soki longo na yete nana pour préparer le peuple Congo, car l'arrivée des rois sera trop meurtrière et sans pardon. Alors il faut que le peuple Congo soit instruit avant ces événements. Vous ne connaissez pas encore la guerre spirituelle. Donc vous ne connaissez pas encore que c'est qui une guerre spirituelle. Donc Namukuse
alobi longue il faut aya, mais sans ces longues nani a préparer peuple Congo pambate peuple Congo faut la instruire avant l'événement eya alobi l'arrivée du roi sera très meurtrière. Nakati très meurtrière wana so ezali bupete nyonso so ezali makile kotanga wana bino mokaka ndenge boyoki bokanisa ndenge fumukimanga lobelaki yango abakisi lisusu boyebi nanu guerre spirituelle te ndenge ezalaka. Donc boyebi nanu guerre spirituelle te ndenge ezalaka. Donc guerre spirituelle ezalaka matata ya kosakana te kasi bandeko oyo bazali koraisonner bongo bon etali kaka bango pamba te malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Wana ezalaki point ya liboso oyo ngai kobeta sete discours ya mfumuki mbango ezali awa kasi moto na moto azali komona ngo na vision na ye azali kotanga na ndenge ya zokanisila nakanisi moto na moto akoyeba makambo ndenge kosukila. Toleki na likambo mosusu ya mbuta na biso wechi. Mbuta wechi toyoki mbala mingi nakanisi nga nafandi liboso pai ozali kolanda ngai pe bato mosusu bakolanda nakanisi oyebi elongi oyo très bien. Mbuta wechi ozalaki ou bien ozali mutu penza oza mayele oza intellectuel oza na charisme ya koteya pena batu donc tango oyebi likambo na yo koteyaka batu ndenge penza batu bakocomprendre donc eloko wana tokoki koniye yango te. Mbuta wechi otwalisaki biso na zikwa na 2010 ofungulisaki zikwa ya Belgique biso tozalaki makesa na kati ya zikwa ya Belgique oyo yo okambaki kasi ces derniers temps mbuta wechi ozo déborder moi trop pamba te tozali reconnaissant tozalaki pe reconnaissant pamba te tango ozwaki likanisi ya kofungulisa zikwa na Belgique ezalaki likanisi ya malamu nakanisi tango yo ozwaki likanisi ya kofungulisa zikwa na Belgique ozalaki d'abord pasteur Daniel sima nango ofungulisi zikwa donc ko etali bokoko na biso notre culture yo ozongisi kombo na yo ya mbuta wechi place wana pona makambo yo salaki tozana yo penza reconnaissant pe totosaki yo totosi yo mais tilelo oyo yo sali pe ozali kosala ya ko wana tokobenga ngo kofinga kokitike mais tokobenga ngo kofinga pamba te kofinga ezala bandenge bele. Mbuta wechi ozalaki fuma zikwa kasi nakanisi ndenge nkaka kuma fumwanda nsema kuma moto yambu azala fuma zikwa esengeli ye ayeba bunzambe ayeba mateya oyo etali mazayu oyo tobengi science na mateya oyo ezali ya politique mateya ya mayala esengeli na mutu wana mpona zwa accès ya kotanga makongo esengeli na ye fo yeba mikanda oyo mine nganga za kilongo malongi maminu mvutu za bisambu na misiku ya bundu dia Kongo mikanda mine ezali na masweki mingi na kati donc mabomba mingi na kati ya mikanda wana esengeli tango moto à maîtriser na lobby bien à maîtriser mikanda oyo mine ya kozwa sikoyo accès ya kotanga makongo pai wapi makambo ebele ezali wana ezali livre sacré na biso mbuta wechi na yebite yoka comme to yeba soki otanga ka benza ba livre mine pamba te ba livre oyo nyonso ekomami na Kikongo mais mbuta wechi Kikongo ezalaki mo mobulu moi komeka mais Kikongo penza na profondeur o yebi yango te ezali na nea ki tribalisme te il faut yeba kaka Kikongo na kanisi tango muto lingo koma imam na Islam esengeli na yo o maîtriser langue arabe tango lingo koma
lama ngoko manani na religion ya ba bouddhiste kuna esengeli na yo o maîtriser ba langue na bango kasi eloko esalaki yo mabe mbuta na biso olongwe na ki pasteur directement na ki mfumazikwa olongwe na ki pasteur mbala moko eke kokamba lingomba sans oyeba makambo oyo pende esengelaki nango okamba lingomba tangu yo okamba lingomba na kati ya lingomba ezali na mfumazikwa ezalaka na mfumu wa kilongo ezali na mfumu wa lusanga na mfumu ya mayala na kati ya zikwa mais oya biso zikwa soki ezalaki na mfumu wa mayala toyebi te soki ezalaki na mfumu wa lusanga toyebi te ezalaki na mfumu wa kilongo toyebi te donc place wana ezali mwa nkokoso oyo esalaki yo ya ko zala penza mfuma zikwa na ndenge ya tribalisme te mais na ndenge ya règlement na ndenge ya balwa ya bunduda kongo ndenge ezali kasi kolongwa na yo mbuta koyeba makambo wana te yango esengaki bafaute ezalaki ebele bafaute ya vie privée na yo oyo esengelaki ke bato bayebaki yango ndambu esengelaki ke ozalaki digne ya kozala mfuma zikwa te bato balingaki basolo na yo yo moko oyebi oboyaka masolo jusqu'au dernier jour ngana yebisaka yo mbuta ovandaka ngai yo na mbuta ntsiku après zikwa mbuta fo kosolola boye na boye obaki no eza malamu fo kotombola bokoko na biso kasi osalelaka yango te mbuta ntango ozali kokritike mfumu mwana nsemi wana tokobenga ngo ntango ozali koloba ke oyo ye azali kosala eza buzoba mbuta buzoba elakisi nini donc mutu oyo yo okumbisaki mutu oyo yo ozalaki ko considérer donc grand maître ya sagesse oyo yo zalaki adepte mais tant yo longwe déjà na ki pasteur okomi kesa kasi elakisi ke wana zali grand maître mais tant yo okomi lisusu ko critiquer grand maître parce que olongwa ki bundu ya Kongo mbuta tant yo olongwe zikwa est-ce que ozwa ki makambu na mfumu wanda nsemi ube ozwa ki makambu ube bozwana ki makambu na bakesa ya zikwa wana oyo zalaki okamba mais soki yo ozwa ki makambu na bakesa makesa oyo ya zikwa ya Belgique mais comment se fait-il que okomi ko dénigrer pe okomaka ko dénigrer mfumu wanda nsemi mbuta eza gentité la part na yo mbuta vérité ezali kaka vérité ato bombiango na se ya mai ato bombiango wapi vérité ezali kaka vérité na yango mbuta na biso vérité ezali nini ebandeli nanu ya ko maîtriser makambo nyonso oyo pamba te tozali lisusu na ba livre ebele awa ezali livre ya malongi mabede mabulongi mabundu ya mayala Bukongo Bumayala, la science politique des anciens rois de Mbanza Congo. Tozali awa, na ba livre mususu, oya Bukongo. Na kanisa ali komona Bukongo, ba livre Bukongo ezali ebele. Oya bimisika kandambo, ba livre Bukongo ezali ebele. Kasi fumwanda ntima lobi nini? Mutu soki a maîtriser ki Congo te ezali na ye pasi pona à maîtriser Congo, qui est la sagesse Congo, ou bien la religion Congo. Donc, quand on maîtrise nos langues Congo, ça a un problème, parce que na katia mateya oyo, na katia Congo, vous allez na bamakamusu za codé. Vous allez na bamakamusu faut déchiffrer yango. Quand on maîtrise nos langues, et vous allez na yo pasi. Na katia mateya, tant vous allez koteya, mbuta ezali na banzembo ezali na bambila yo mfumu esengeli na yo oye bako sosolisa bato banzembo wana bambila wana bakomebele bakodo de chiffre bakodo metango yebi langue te kuzala na yo mwa pasi me ya koloba ke bakongo basalaki yo likita pona ozalaki mutetela balongolo le sikana mbuta fukolo baga même vérité motema na yo témoin est-ce que ometezaki ki Congo comportement na yo ya kokitisaka mwasi na yo na nzela soko bokei ndako comportement na yo ya kobetaka mwasi comportement na yo ya kopasula meme kitambala ya vitakimpa comportement na yo ya kofinga mbuta esengelaki kozala digne ya kifuma zikwa mbuta
comportement na yo makambo ntango ebebi kokamata mwasi akende na femme battue na zikwa ozali kokosa ke mwasi aza na erasme nani na kati ya zikwa oyo azali ke mwasi mfumo zikwa na biso tokite kotali na erasme nga na senga kwa yo numéro ya telefone opesa nga numéro ya telefone ke yaya kiyedi aza na erasme me mutema na yo témoin oyebi ke yaya kiyedi aki na erasme te yaya kiyedi azalaki na femme battue maison ya femme battue. Mais quelle différence entre ma pasteur mususu na yo ndenge ozalaki mais na media ozali koloba ke ba Congo ba kotelaki yo likita muta témoin ya makambo na zolo bezali mwasi na yo moko bisimbo oyo ekundaka na kati ya mitema na bino bayebi makambo nazali koloba c'est ça la vérité. Mais pourquoi koloba vérité te ou bien pourquoi koloba makambo oyo esengeli te na place ya koloba vérité muta. Donc ezali gentité ezali ntango likambo ezali ou bien ozali na comportement ya mabe tozali na bambila tozali mobebele mbila sikala la kosala ose purifier muta mais ntango yo olongelaki pasteur oyembala moko na bukoko ezali culture ozongela culture na yo c'est bien bon mais ntango ozongela bukoko na yo ozongela culture na yo faut ozala na vérité balobi ke ntango ozali kokota na kilongo kya Congo il faut omipeto la malamu butu koteleke mukilongo kya Congo tutomaki vedi sa muta na kanisi ezali malamu mingi pamba te tangu yo zali na mpeve ya kimonokwame muta ndo betla mo sete na zikwa mpeve ya kimonokwame eza malamu te ngai eza malamu te pamba te outi koloba ke bino yo soi-disant parce que bato baze bele ba kosikola mboka mais bozomona pasi oyo bakongole bazali komona yo moko eske oyebi ke yo za capable kosikola mboka bandeko mususu tokokende na bakombate invisible ya kosikola mboka tokende bamuta mususu badosalela bozomela bukoko ya kosikola mboka mais na kati ya mutema na yo nyonso ozali koyokanga eske oza conscient ke yo koka kosikola mboka wana babengaka mpeve ya kimonokwame ngai donc bato mosusu bakoka te mais dans yo moko oyebi koza incapable pamba te esengi baprocédure ebele oyo yo esengi osala nakanisi mbuta eza nanu trop tard te ya komipetola ya koloba vérité mpe ya komisokola nakanisi bato ebele bozali koloba mabe ya fumwanda nsemi mpona likambo ya transition mais expliquer bino na lingala expliquer bino na français expliquer bino na kikongo pourquoi vous allez comprendre te yetango asengaki transition wana asengaki dialogue ya communauté albaki dialogue te ke ba parti pour non communauté oyo ezali na RDC parce que RDC tozalaka mboka moko te na kala lokola tosali mariage basala esaki biso mariage forcé alors ba communauté wana ya RDC to fanda esika moko to dialogue pamba te na mbanza Congo to bandaki kofana na se nzete o babengi ya lanku to kosolola to bandaki kosolola ya sengaki dialogue ya communauté na yango secret ya dialogue ya communauté ye mutazana ngo mais tango bino bosalaki dialogue oyo eza ya communauté te bo préféré bo kende kozwa Edem Kodjo aya ko zala président en quelque sorte ya dialogue mais voilà la humiliation totale pour les Congolais. Un étranger, beaucoup de bino de initiateur et dialogue, Fumwanda Tsemi, à l'Eden Kodjo, Azoba Fumwanda Tsemi, là bas monsieur le roi la misala. Mais est-ce que Eden Kodjo avec ce qui est dialogue? Bambeba ezali mingi na kati RDC, faut to vanda to solo la, to yoka na ndenge to ko arranger, ndenge to ko sala po ete makambo le baba kanai mambo bikemi sila. Mais vous diabolisez, vous traitez de collabo, mais collabo à Zanani. Vous m'avez dit na nyonso oyazali ko sala, na nyonso oyazoko nyokwama, mais les lois comme collabo, na quel bénéfice vous m'avez dit la collabo, mais vraiment son vous m'avez dit la collabo, les collabo premier collabo ya zoba na kata RDC.
Fumu wanda nsemi musala na ye ki député so ba futa ke te to yebite. Fumu wanda nsemi akoti même prison. Fumu wanda nsemi mwasi bakani boloko. Fumu wanda nsemi makambo belebele ba kamun ba voiture na ye na kata lupango ba zigisi. Fumu wanda nsemi akomi ko fala esika o esengelite fumu wanda nsemi afanda. Pona nini koluka libération ya Congo kasi ba congolais bakomi ko traiter ye collabo. Fumu wanda nsemi mbongo ya collaboration na oya sala kanabo Hippolyte Kanambe asala la kamo nini parce que makesa partout dans le monde to contribuaka kutonga bandako wana to makambo belebele le kana lupango wana makesa ba contribuaka pamba te balobi kintwa adi kivana ngangolo l'union fait la force na kanisi tango zali ko traiter ye na ki collabo botala ba collabo nyonso bayaka poto ba voyager par-ci par-là même fumu wanda nsemi aza l'interdiction même ya kokende na mboka na ye kasi fumu wanda nsemi alakisaka ke bozali kopekisa me aza capable ya kokende mpe bokombokisa leloko te mbala mosusu akendaka mpe na lisolo abetaka ya kasangulu ake mpe bomoni ye te azongi bomoni ye mpe bosalaka ye eloko te donc arespectaka nde mibeko mais ya un temps pour tout ntango akodeside ube ntango adeside makambo échanger na forme mususu nakanisi ezali mawape pasi tozali ko comprendre kaka te miracle elakisi nini pona nini mutu fasa la miracle même fumu kimbango sala ba miracle est-ce que bondima ye ala musa bibembe a traiter ba maladie songo e belé ya ndenge na ndenge est-ce que bondima ye wafua watu ondwa lokola mfumuki mbango akufa lelo bokobolo bila mfumuki mbango mebo salela ka pemba ka mfumuki mbango sala te donc ezali mawa fumu wanda nsemi azali ko bomisa batu bokangi makesa bolakisi minduki me muntu ebi ba culture ya bunu dia Kongo ndenge lekilaka mandanda ya bunu dia Kongo ndenge lekilaka même biso afa to sala tango to sala ka mandanda ba montre ba bijou ezali ya bibende to lataka yango te tango bakesa ba kwa mvita bakenda ka mvita bitumba ba lataka biloko ezana mabende te me oya ko diaboliser biso na minduki bato bazalaki ebele munduki moko tomonaki wana mais vérité ya munduki wana vérité ya makambo zokosa bango kaka bayebi na mitema na bango donc la page wana faux débat donc vérité toyebi bango pe bayebi vérité bakulu pe bayebi vérité nakanisi eza mwa pasi kasi tozali kaka kolanda bato mpona koyebaka mpe ndenge bato bazali koloba makanisi ya bato raisonnement ya bato kasi ndeko mosusu oyo azalaka nayebi te soki azalaka na Londres soki azalaka wapi babengi na Kongo ya Jérémy Bansuela docteur soi-disant Jérémy Bansuela muta alobi makambo oyo esengelaki aloba kasi eloko liboso oyo muta alobi oyo to comprendre te oyo ezali mawa mpe pasi ezali ete fumu wanda nsemi aye adivize mboka fumu wanda nsemi tovandi malamu aye pona divize mboka fumu wanda nsemi azali kobomisa bato na bitumba tango bakei bato ya ennemi da kan ennemi nde bakufaka kasi na kan oyo ya bato bazoluka libération bakufaka te na yango eloko liboso fo koyeba nano mosala ya mfumu wanda nsemi fumu wanda nsemi batindaki ye na monde spirituel pona yako zongisa bukongo vakiandu kia nzitusu aya kozongisa bukongo qui est la sagesse Congo la religion Congo vakiandu kia nzitusu na kati ya bukongo esengeli tozwa mateya pamba te moto moyindo azali esclave tilelo akangama na kinkole ya bunzambe kinkole ya science kinkole ya politique kinkole ya bunzambe tozali kosambela banzambe ya bapaya oyo tokozwela litomba te tozali ko utiliser biloko nyonso ya bapaya oyo tozokoka kosala te biso
tozali kosala politique na biso na ndenge ya bapaya oyo ekomemela biso litomba te. Na yango mfumu Mwanda Nsemi aye azongisa nyonso misato na kiti nango ya respect. Na yango na monde spirituel badesidaki batinda longi ya Kongo ne Makandala. Longi ya Kongo ne Makandala oyo ezali na bosuni Fumu Mwanda Nsemi. Fumu Mwanda Nsemi, Mwanda Nsemi elakisi l'esprit créateur. Kasi bandeko na biso o bazali kolobake ndenge nini ye abandaki na bunzambe, ndenge nini ye suka nango akwe kosuka na politique, ye batindaki ye azala longi ya Kongo ne Makandala. Donc l'instructeur de prêtres et de politiciens. Fumu Mwanda Nsemi, Fumu Mwanda Kongo akitelaki ye mokolo ya le 30 bokanga badati malamu le 30 juin 1969, le 30 juin 1969. Kasi ye après 17 ans ya makamundenge lekilaki ye esengelaki abanda musala na ye le 4 janvier 1986. Le 4 janvier 1986. Oyo bozali koloba makambo Fumu Mwanda Nsemi asali boye, ye politicien, ye kaka prêtre, mais ye musala batindaki ye enseignant ya ba prêtre na ba politicien. Na yango Fumu Mwanda Nsemi akomi ba Congo Dieto, akomi ba livre ebele, akomi Makongo qui est notre livre sacré. Est-ce que yo ozwa tan ya botanga même Congo Dieto moko? Tango tangi Congo Dieto moko soko tango comprendre te. Il faut otuna ba expliquer yo. Pamba te tozali ntumwa alobelaka na bandenge mibale. Pe makamu tango komamaka même na livre sacré. Et comme on a bandé mi balé, le lenge ya ba grand prêtre, auto benga ba ngudianganga, na le lenge ya ba tout normal, au coup de la carte ya Makongo, même la carte ya Biblia, même la carte ya ko, makamu susu o comprendre na moté, ils a réservé le ba ngudianganga, ba sosole sabatu. Kasi banda 1986, est-ce que ce soit temps ya Olanda Fumu Mwanda Nsemi? Est-ce que ce soit temps ya comprendre Fumu Mwanda Nsemi? Kasi yo mutali boso ya critiquer na makambo oyo yo ozali ko comprendre te. Yango Fumu Mwanda Nsemi alobaka la vie d'un ignorant n'a pas de valeur. Ozali ignorant ndeko na ngai. Ta oza ignorant, faut bima na ignorance. Esengo bima mutombe ka nzimbukusu, lumière ezwayo pona o kende pena nzela o ezali ya solo. Kasi tozali komona tango mutazali kopesa makanisi ya Fumu Mwanda Nsemi akabula bandika. Kasi ndika euti wapi? Tango balobi Fumu Mwanda Nsemi tozonga nanu mwasima na yo pasteur, yo docteur, yo ozali diacre, yo ozali soki nani. Eloko ezali kogoma biso. Pe bato mingi bazali ko yina Fumu Mwanda Nsemi boyo kanga malamu pourquoi bato bazali ko yina Fumu Mwanda Nsemi. Fumu Mwanda Nsemi aye ko zongisa bukoko, bakoko te me bukoko. Oyo ezali notre culture. Culture na biso e bunga na mukili. Kasi Fumu Mwanda Nsemi yambo tozonga bato esengeli tozonge la culture na biso oyo utaka na bakoko na biso ya yambo oyo utaki na monde spirituel oyo esengi ke tosalela yango tozali kosambela na ndenge bapaya elakisi nini tozali awa na docteur Jérémie Bansuela mekanga misu batangela yo Jérémie Bansuela normalement phase la metiola
Mais tant que fongola miso ozomona zali congolais elakisi ke tango tokei na brochure moko tozali na yango awa bokoya komona balobi nini tu portes des noms étrangers des prénoms d'esclaves tu parles des langues étrangères t'éloignant de ton axe maternel et ton giron culturel. Tu exaltes de religions étrangères, t'éloignant de ton centre cosmique. Ozana nuna, kombo ya bapaya, oyo bazali ko traité yo lokola ngwa, batie yo singa, bazali ko tambusa yo. Yango tozali ko loba ko bandana yemo ko grand prêtre, azongi ndenge mutu azalaka. Tango se pesandaka, monon kumbwame ne mwanda nsemi. Donc ne ezali. Eloko ezali kolakisa honorable, ou bien mbuta mwanda nsemi, ou bien fumu mwanda nsemi, ou ezali kopesa honneur na mutuana. Mwanda nsemi, ezali na langue na ye. Yo tango lobi yo komo na yo Jérémie Bansuela. Bansuela ezali kombo ya langue na yo. Kasi oyo teli boso ezali kobetela tolo, ezali langue comme euti na langue ya bapaya. Donc ozali nanu esclave. Tango yo zali docteur, pasteur, ozomona teke makambo nyonso yo zali koloba. Ozali kopesa exemple ya ba israélien. Ozali kopesa exemple israélien, Daniel, Moïse. Mais yo balobi teka kugiza ya ngeye kibeni tekela waza ya muntu wankaka. Teka ntedeza ya kinkulu kyaku tekela waza ya kinkulu kya bantu bankaka. Yeba nanu yomoko yambo oyeba moto mususu. Yeba nanu histoire na yo yambo oyeba histoire ya bato mususu. Nyonso yo zali koloba eza na kati ya Bible. Mais Bible wana tangu Bible ezalaki te, eske biso to vivaka te? Culture na biso il faut tokuta mona Bible neko pesa na kati ya Bible bokomona ba clan na biso te, bokomona ba tumo na biso te, bokomona ba makambo na biso nyonso ba ntilulo na biso donc ba promesse na biso nyonso ba pesa ki na kati ya Biblia ezali te. Kasi na kati ya makongo ezali nkanda wa longo livre esantu ya bayindo. Kasi tango yo zali nanu esclave, eske okoyeba ko se développer, okoyeba ko sikola mboka na kati esclavagisme, ozana nunkole, ozana na bakombo ya bapaya, ozali koteya makambo ya bapaya. Me makambo na yo nani akoteya mona peuple na yo? Histoire donc biso batu mwindu histoire ezate toteya kaka ya bapaya. Ba merveille makambo oya makasi na mboka na biso elegate elegaka kapa ya bapaya. Mais tika boye bakake tango zali kolobake religion chrétienne ezali religion universelle. Est-ce que boye bakake ba chinois bazaka 1 milliard 300 millions de pesos ba balisama ba misusu pe ba koma ba chrétien ba misusu ba jamais so te lobi 1 milliard. Donc la majorité ba chinois bazaba bouddhiste. Wana Chine deuxième pays où la population élevée en Inde. Mais bande nyonso te bazali ba chrétien, ba nyonso bazali ba musulman, la majorité bazali ba hindou. Zwa monde arabe mobimba bazali ba chrétien te. Siko yo zwa mindele bazali combien? Parce que Chine ezali un tiers ya humanité, ya monde mobimba. Bazali ba chrétien. Mais avant la Bible, tant ou biso to dirigeaka na ngipiti, to salila ka Bible, mais kasi ba ta Bible ba yaka kozwa oyo bazwaka na kata ngipiti. Mais biso to zali be esclave de ya religion. Bande ko na biso ba Sénégalais ba esclave ya religion arabe. Biso to zali ba esclave ya religion chrétienne. Sikoyo fumwana temi azongi sa sikoyo religion na biso bukongo va kiandu kianzitusu. Na kiti nango ya respect yango bozali ko yina ye point ya liboso ko yina ko fumonda tsebi yangwana bozali ko diaboliser ye ezali bino bozali ko tala mabumu na bino pamba te fumonda tsemi aye ko sikola tango bozali ko lobake il esengeli na Congo
libérateur to me guerrier mais kotala kombo na yo banswele zo la kisekuza mkombo soko na bosanité na kotala kaka kombo mais kesa azanani kesa azali guerrier oyo azokobunda mvita mkudulu mpeve pona bunda mvita mpulu swa Kongo kesa moko azali guerrier oyo azali kobunda bitumba ya élévation spirituelle pona abunda bitumba ya libération ya Kongo makesa bazali ba guerrier oyo bazali kobunda bitumba ya élévation spirituelle pona babunda bitumba ya pour le soit Congo oyo tobengi libération ya Congo tango zali koluka guerrier mais tango fumona nsemi azali ngudianganga ya makesa azali grand prêtre ya makesa donc azali nkuluntu ya binwani ya ye na secret oyo esengeli ke na arme ya ennemi tokoki kobunda na ennemi na arme na yete kasi tokobunda na arme oyo ezali biloko naturel pamba te yayebi secret ya ngwentangu secret ya soleil na yango ademontre me bondimi kaka te alakisi force na ye kobanda palais royal bondimi kaka te alakisi ke tobima biso nyonso kasi makesa kaka babimi na bakongo na keleke congolais donc wana ezali kotalisa bino qui est collabo pe nani aza collabo te nani azo comprendre te nani azali sage te parce que biso na bukongo tango toyekolaka sagesse utaka na simbi oyo tobengaka nemavana nkembo simbi kivana nga ndwenga zane Kongo kalunga yandi mfumu azola kusikilanga muntango ya kaimani yandi simbi kivana nga nkumbu za kedika ye azali simbi oyo apesaka sagesse ye azali mokonzi ya bolingo oyo ezali na suka te ye azali simbi oyo apesaka bakombo ya solo bahele ntidi ne mfumu mwanda nsemi azali ko wana ezali bakombo ya solo kasi bakombo oyo tozali komona pasteur Kingandi wana wo ezali bakombo moko bozana no na kati ya esclavagisme bandeko bangai soki tozongeli biso tosenga kapaya tangu sagesse zate benga ne mavana nkembo boya komona ye oyo bozali komona ezali ba couleur ya arc-en-ciel mais mavana nkembo ezali couleur bleu ezali na arc-en-ciel kasi bleu ciel ezali ne Kongo kalunga walungila mbaboye bya bio ne Kongo kalunga azali tata nzambe ya bolingo oyo akokisama na banso pe na biso nakanisi tango ozali komona nga na couleur violette bokomona couleur violette ezali couleur ya suka ya arc-en-ciel tobenga ye mfumu alufua bandeko na biso bautaki kokufa na kati ya mvita na kati ya bitumba tika bakulu bamola Kongo simbi bya lunungu bazala na bango kuna na mpemba kalunga pai bazali pamba te bango bakufi na raison moko oyo abundeli mboka kasi tango ozali komona biso na kitende ya rouge awa tozali na simbi oyo azali couleur ya liboso ya arc-en-ciel ne lembo amfumu simbi kise yetunga yetulula fumu antoto wa mbangala yazali simbi kinatanga miela mena mukinkole yenata mivambata Mungu wakimpwanza kya kedika simbi wana ayebi kopanza na kotonga simbi wana azali mokonzi ya mabele ya mbangala na kanisi bobi mbangala soki lakisi nini simbi wana alongola kamilimo oyo ezali na kinkole na buumu pe komimango vambata Mungu donc au sommet de la montagne ya solo ne lembo amfumu na kanisi tango ezali komona ba couleur rouge ezali matata kasi oyo ezali mateya ya mokolo mosusu bokoya komona tolongwa nano na kinkole kasi fumu mwanda nsemi
ye batindaki ye kende kosala mosala ya kosikola mboka. Ye tango aye azali koloba nini pe toyembaka na nzembo mosusu awa nini kamuluzololwa meko ya Izila mukongo edi na yaka na volonté na ngai te na Kongo oyo ube na monde oyo na kosalela kaka ndengi batindela ngai na bisima Zulu batindaki ngai na ya kosala musala awa na kosala kaka ndenge bango batindelaki nga na kosala ndenge ya makanisi na bino ezali te ndenge volonté na bino ezali te kasi na kosalela bonso bwelena lutumu kwa bisima Zulu. Tango na kosala musala nazo kotsenga ntemo na bango ekita pona makambo ekende tina suka kansi bungi na nunga siya vutu kisakwena masemame kwena ntemo kusikilanga tangu za zonsono tangu na kusilisa tangu na kulonga etumba na kuzonga na ngai epaye batata bazali paye tozali na lumière éternelle. Kasi yo oyo zali kolanda oyo zali ko yo ozana mpeva kimono kwame oyo kosikola Kongo fumu mwanda nsemi alobi tobima tosikola Kongo tolingi te bozo continue kofinga bozo continue kochola kasi mfumu mwanda nsemi ayaki pona a libérer soki bolingi te to libérer Kongo fumu mwanda nsemi ako libérer Kongo. Kasi bato nyonso bazali kosala musala ya libération quel que soit ekolo na yo tokosala musala na kati ya mboka kasi oyo bazali kofinga bokoyeba mbano na bino soki eza nini balobi na mabukongo nkongo kondolo mpeva bukongo kakenani nkongo ko mukongo oyo physique oya zangi mpeve ya bukongo oyo zali la sagesse Congo la religion Congo azali na ye mukongo te kasi tozali pe na bakongo spirituel oyo azali bandeko na biso bazali kolanda bukongo pona libération pe pona élévation spirituelle bazali bakongo spirituel. Nakanisi tango bozali koloba na bato babima te ezali koloba ke Kabila Hippolyte Kanambe a continué na ye ko bomba ba congolais. Tango bozali ko comparer Fumu Mwanda Nsemi na Hippolyte Kanambe oya bomi plus de 13 millions. Fumu Mwanda Nsemi baza ko bima oyo bazo tosa tango mususu me paseke na mibeko pesa makake foko tosa mibeko. Tango déconner otosi mibeko te ezo risquer okufa. Tango balobi ko yiba te, ko viole te, ko sala likambo ya mabe te, sokola ma ya mungwa, ta mabele ya Kongo na poche, eske bo salelaki yango? Sikoyo makambo tourne kote ya Fumu Mwanda Nsemi, eske tango bapesaki mitindo bo tosaki? Kasi ezali mawa, tango bozali ko préférer Hippolyte Kanambe, Fumu Mwanda Nsemi azwa bokonzi te ou bien azwa pamba te bozali koloba ezali guerre ya leadership. Kasi balobi le grand prêtre tango amonaka na kati ya mboka situation ekomi malamu te ye azwaka kibokonzi pona atia ordre sima ase retirer longi ya Kongo ne makandala. Botanga mikanda malamu ya Fumu Mwanda Nsemi azali longi ya Kongo ne makandala. Sikoto longwe de tape ya longi oya ko yekusi bolingi ko yekola te. Sowe komi na tandu ki anko atulendo l'être puissant ya ko silisa masolo comme ça boko yeba soki boko sukila wapi bobo sanate azali munimambu oyo nyonso azali ko loba mabe. Tango ya mpedo so se silaki kasi ba kreche tikali nanu bo se purifier bo songa na nzela train se zwaki déjà virage se kei bo diembela ta ko diembela tango bo sala mote ezali mawa kasi to kende musika te Fumu Mwanda Nsemi akosilisa mission na ye ndenge abandelaki yango
ndenge pe batindela kene mumazulu pamba te zali parmi les 72 binunu, parmi les 72 vieillards oyo bazali na conclave ya Mwela Congo. Fumu Mwela Congo ye azali mokonzi ya conclave wana na Mpemba Kalunga oyo ezali na aile spirituelle non na mboka spirituelle kusimu Congo. Donc makambo ezali ebele kasi tokoki ko expliquer bato makambo pe tokoki koloba makambo nyonso na mokolo moko te. Toyoki mambo ba chérubin, même un Congolais, un Mukongo comment nier que ba chérubin ba kitaka te le 9. Donc ozali na matiti mbuta luka oyeba histoire ya Congo, luka oyeba histoire ya Congo na kanisi ekosunga yo. Kasi tango ozali ko pousser bargument na yo oyo ozali ko pousser elizolakisa ke un ignorant avi na yeza na valeur te parce que ozana no esclave tozongela bomoto. Fumu Mwanda Nsemi ayekaka kozongisa biso na bomoto. Bénéfice ne nini na nyonso azali ko subir. Bénéfice ya Fumu Mwanda Nsemi nini? Soka tiki biso na position yo Congo tika la bongo ba Rwanda ba kontinent ko condamner to suka wapi. Donc comment préférer ba Rwanda que Fumu Mwanda Nsemi. Histoire rezongi lisusu ba Congolais ba préférer Barabbas que Jésus. Ba préférer ba continuer na moumbu, ba continuer na pasi, ke ba libérer bango. Bana Israël, ba yokelaka Jésus te, yango sango kenda pa imususu. Bino tout mois aye, bozali bo yokela yete. Selo bino tout mois fala kitila ndenge nini. Tout mois fala zala ndenge nini. Tout mois fala lobela ndenge nini. Donc bozana makanisi na biso mo na kanisi na bino ndenge tout mois fala zalela. Est-ce que makanisi wana ezali makanisi ya monde spirituel pamba te ya lobi ye akolanda kaka oyo monde spirituel etindie mazolu ka voisin moyen parce que azotala na bato bazana na corps physique ya azotala na bato bana na chair kasi azolu ka voisin moyen ameka ko éduquer biso tozo comprendre kaka te sikoyo soki atiki mosala wana mais akotika yango te pamba te ya kosikola soki ba congolais boboyi asikola Congo ya kosikola Congo ya ntotela. Kasi kwa Congolais to lande na sima mais to bosa na te oyo nyonso bazali ko sala mosala ya libération ayebi mutu nyonso akozwa lifuti na ye pamba te kisali base ndanga kamoloko na yango matondo mingi na bato nyonso oyo bakolanda video oyo tozali na mikanda tala kifunda mikanda oyo za muke oyo totangaka mikanda oyo nyonso ezolobila bukoko na biso ezolobela makambo na biso oyo foto zonga na kiti ya respect na kanisi qui vivra verra soko zomoni ke ba chéribe ba kitaka te ba kokita te qui vivra verra kokufa te zela kaka okomona oyo yo komona pamba te eza lisuta ya koforcer te eza lisuta ya ba débat te eza lisuta ya ba discussion te. Kasi ekomitan ya qui vivra verra. Tango omonike yo okocha mutuma kasi lokola sete bakobeta bala misato. Kasi Fumu Mwanda Nsemi bika nkumbwa ku ya zituswa kadinge yo na nkosi ya mbakala oyo mama mandombe kalifu mungu ya mwende mandombe amonaki kosi ya botete yansi lulu. Yaya fita kimpa amonaki mbwetete yansi lui kulumugini ku Congo amonaki nkosi mbakala akiti kosa mbakala wana asilisaki makambo nyonso bozali ko diabolize bundu ya Congo bango basambelaka nzambi ya mpungu mpungu c'est l'aigle mpungu c'est l'aigle donc nzambi ya mpungu zali nzambi wazo ko se manifester na makasi. Pungu, tant que vous allez utiliser une manifestation ya pouvoir. Kasi, na mateya, tozwaka nyonso, pa iwapi, to yekolaka makambo nyonso. Donc, na kanisi, soki poko landa bundu dia Congo, e banda koteya, depuis le 4 janvier 1986, 31 ans, il y a existence. Bino bokanisi lelo abimi pona azala non ya ye kosunga soko boyi basunga bino boko continuer ki nkole pe passe ko zala ya osangana te. Donc
matondo yefunda da matondo na bato nyonso bako comprendre pe bato nyonso bako landa nakanisi le 21 août eza nango kaka lendi tina topesa publicité makasi eza lisusu te pamba te bato oyo bakolanda réseaux sociaux pe baitila réseaux sociaux na kisasa kuna mawa tro kasi yo ozali kokritike eske obengaki ndeko nobima obengaki te ozosela makambo eleka mpona okritike mais eloko ya suka qui vivra verra wana ezali parole d'honneur ya mfumu mwanda nsemi nakanisi tozali na wenda untisila Kongo ekosala mabongo ndenge batindaki mfumu mwanda nsemi yo oyo ozali kobeta tolo la libération ya Kongo yo kolibere Kongo kasi tozali na biloko misato soki yo ozali ntumwa ntumi na yo nani pe lutumu na yo ezali nini mfumu mwanda nsemi azali ntumwa ntumi na ye azali mfumu mwanda Kongo pe lutumu na ye ezali alongola Kongo na kinkole azongisa makambo nyonso bakiamike nzidisu yo oyo ozali ntumwa soi-disant lutumu na yo nini pe ntumi na yo nini matondo mpona mokolo ya lelo tosukisi awa bika luzolo bakulu bamoyela Kongo lavangama tika ete volonté na bango ekokisama ndenge bakandaka yango mkumbo wa tata nzambe ya mpungu ye mutiamudi ya nkembo wa tata nzambe ya mpungu nyonso oyo tokosala pe bango bakosala mfumu mwanda nsemi akosala ezali kaka volonté ya bakulu na pona gloire ya tata nzambe matondo na bandeko nyonso bakombata ba resistant matondo na bandeko nyonso oyo bakolanda video oyo matondo na makesa nyonso ya bundu ya Kongo tolobi makesa tia yango esala makambo nyonso bandeko nyonso tokozwa libération balinga te tolinga te tokokoma na kimpuanza kya kimpeve kimpuanza kya mazawi na kimpuanza kya mayala donc wana zali musala mfumu mwanda nsemi azosala bika lusaku bunula batata bampungu lendo lwa sikila muyandi ye bika lusaku bunula batata bampungu lendo lwa sikila mubeno ngo wenda unsisila Kongo